Kobeta emission moko pona pasteur ngefa na lite akanda. Liboso na beta emission pona bango. Toko banda na losambo po boyebi. Pasteur ngefa azali. Pasteur. Pasteur lite akanda azali. Yepe mo Christu to pasteur. Alors, makambo eleka entre bango, pona na sale lango emission, ebongi na pesa mbote, simato banda na prière. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonette. Mbote Batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Yangabita kos na yuda, natiki mboka kumwana mboko na yo. Natiki mokoso, oyo tobengi kuku dendo, gagame na mboko na yo. Ozo yon charge. 20 millions de personnes abumi, na Museveni, oyo tobengi koko lian jombo, et au Museveni to bengi ngadio singadiaja au to bengi Museveni vesoi le kamaboko lokola dipon dipon au bazoko tika congolente Esaïe 55 verset 1 2 qui compris les paroles de ses invités. Ils sont chargés na bango, c'est la spiritualité qui domine physique. Tout ce qui présente la République en Boko na yo, garant de la nation, garant des institutions, Kolobati na yo, Sungaye, la Somme 127, verset 3, sur le bâti président de sécurité, ce qui est le bâti de la bâti la paix. Bâti la paix au gouvernement, bâti la paix au Razalendo, armée na biso, bâti la paix, Baguilite, 3 fois archevêque, bon, tout bazo kamabiso na kombo na yesu. Tout ce qui peut bazo koufa na mikolo, alléluia, 4 nations de bataille, yawe, mbabon na mboka na yo. Ba diaspora ataba ko maboko makasi ya obeta bango ma marto mike mike bazokate ba funga maboko bo babikisa bandeko batika bango awa na kata ngode mukati obazako bota ya na bibele bazala bazanga cesarienne 3500 dollars ya bazala sage femme na bango peza chirurgien na bango so bota ko na yo oyo pe bazama malade lo boko na mukusi za te pona kusunga bango pa kobikisa bango le mec ça soit c'est toi Jésus qui guérit. Na tiki basignon sur poto mama poto na boko na bana bango situ abengala kami bali pa na lokoso ya mbongo ya bazonga sima baye baye te bana bazo boko na bango bote ndi na sima sia mibali bayo kala baza na bomoko. Na tiki pe mibali nyonso ba aventurier o ba gaer zero ba gaer bidon bali ya kosala te bali ya kala boko ya basi ba futa ka bango ya wetika ete basi ba chandi na bango fasi ndi ba moyi basi ba ko ba drakila bali la te donc oyo mo déficit azaine mo rumbu na moto bazoko déficit kati na ye yawe banana biso posukisa na biso na komo na tata pe na mwana na molimo santo amen amen. Bandeko na kanisa boyoki prière wana ezali prière ya pasteur yemoko Pasteur Ngefa Mutumozozote. Elobie moko prière et salaka bien. Bote boyoki pe yango sikoto kende. Bandeko Pasteur Ngefa amodira pasteur lite akanda pambate amanka kie. Apesa kie 6 mois erolegate. Pasteur lite akanda alobaki wana makamba pamba. Akoleka 6 mois na pete.
Bandeko ezali lokola bitumba ya kach na ngai muto na linga garando. Kana komona ngo lokola bino boko mona te. Nako respecte bango na bagradi na bango na batitre na misala na bango. Nako ndima o bango balobi bazali pote bango mbalobi yango. Kasi eloko ya motu ya panangai ezali rando. O ranto. Ranto ezo mapamboli. Ranto ekumbama. Rando elengigu. Rando sukali sukali. Pananga namona kakaka bakreye rando. Sikona kolingana mona. Na simwa lite ya kanda Pasteur Ngefa ala lisae kao na makambu alobaki. Pamba te Pasteur Ngefa alobaki ya saka nakatake lata na teni. Memi ngana lobi e Pasteur Ngefa seki alinga sala. Lokola Pasteur Denis Lesi, kasialingi aleka Pasteur Denis Lesi, na komba oyoyo. Popa Pasteur Denis Lesi, paye Pasteur Ngefa, rafini tumba mutasuki saye, ezalaka Denis Lesi. Soko landi, ba emisyon na ye. Yango mbala moko na kanisa kibongo. Na lobi e. Oye Pasteur Ngefa alobi kakate. Azwe tamu layi. Pasteur Denis Lesi azwa ki tamu ke. Akeipe alobi elamba oyalati. Eza lokola ya Pasteur ite ya kandate. Asali makambo penze bele. Ngai koto na lobaki simwa eze bele. Na kansa na dejur Pasteur ite ya kanda agolala. Alo na wele la mbangu na luka bemisyo ya Pasteur ite ya kanda. Apre dejur soka sali. Na mwona Pasteur ite ya kanda. Ako chola. Pasteur Ngefa na modeli moko koleka denga salaki liboso. A treteye na modeli moko nanga tuni na mituni po muto alaki tena tuna. Na lobi eske Pasteur ite ya kanda ya zala biloka moto tondengeni toye mutazali na na nkolo ya solo tolika munini. Po Pasteur ite ya kanda sireleka. Modela lobi makamba bete mission. Koleka tan oyoyo Pasteur Ngefa. Abete la kieba lo sambo. A partira wana na monike rando ya makasi. Na monike natika nangako banga. Pamba te Pasteur ite ya kanda aza sir na ye. Soki natala ki kaya Pasteur Denis Lesi na Rafini Tumba. Rafini Tumba songa kite po lobalisusu na Pasteur Denis Lesi. Me Pasteur ite ya kanda a ye, a sakani, a choli, a bineli, a sambwisi, Pasteur Ngefa. Na komiko zonga pa Pasteur Ngefa metisi koyo na ebite soki alobaki risoso. Mena komona netia kolobate. Me Pasteur ite ya kanda soki okazio monani akoko beta mwe loko. Yango bandeko simwa ezalaka nango pe mingi te. Ezalaka mingi nde na banopeye obazana Kongo.
pona mondi ya rando se mwa ezalaka nango mingi te kozela rezilta pamba te pasteur ngefa neti nga papa robo nazwaka ye modela lobaka tangwa yaka lobaka ya pasteur nazwaka ye niveau moko na ba pasteur nyonso nazwaka ndenge moko na ba pasteur kalambai na ba pasteur moïse na ba pasteur mukuna na ba frère patrice ba pasteur patrick na ba pasteur minene ya congo na ye moko denilesi na zwaka pe pasteur ngefa lolengi wana atali kaka na bimission na zwaki kaka bongo sikolo sambo na ye soki dans 6 mois échoué gana kozala desi na kozala desi te gepo lete ya kanda likambo ye li ete no wana kuti na sepeli na zana posa eloka mabete eyela lite ya kanda tozane bezwin na monda rando na kozala nde desi pamba te asali baseremoni na kombo ya nzambe oya likolo asali na modela rando te akonfirme biso oya ye ya solo donc na kozala desi ndenge natiaka ye na liste ya bapasteur oyo natangi kombo sikoyo na kotia ye na niveau moko na lite ya kanda na lite ya pete kaka nde ye mpo aza na kombo na ye pasteur ngefu bo kombo na ye kaka yango wana tokozela ngai nakozela bino mpe bozelaka pamba te eza venement moko ya monene bevenement ya stade de martyr bozeli yango ya trono be stade papa rafael bozeli yango ya trono alors evenement mpe lokola ya pasteur ngefsu na lite ya kanda ngai papa robo fo nazela ngo bino mpe fo bozela totala réellement makambo ngo ndenge kokende pe moko na moko ayeba sikoyo soki bazali niveau moko to niveau moko te soki nani mosala nzambe to mosala nzambe te to nani asalaki aventure na nani asala aventure te me ngai papa robo nazoswete bango nyonso bazala bien moto azwa likambo te pamba te ye moko pasteur ngefu ngesu ye apesaka biso yo makambo ya kitoko na kati internet ndenge moko na pasteur petage atai aza na modele ne pasteur petage na modele na ye kasi nde soki kaka makambo na esimbi te akokoma na niveau moko na pasteur lete ya kanda to lite ya kanda akoleka ye likolo ya kozala na se ya pasteur lite ya kanda pamba te ezali bongo na logique de chose na kati ya monda rando ezali na baoyo bazalaka na victoire na baoyo bazalaka na défaite ngai nakotala yango na miso ya rando ntango nakotala yango na miso ya rando nakomona pasteur lite ya kanda soki 6 mois abimi mobimba donc ye nde moto abeti pasteur ngefu alors soki abeti ye ata nalobi te boyebi deja bokosentir na mitema na bino soki aza esika nini yango wana nalobi ete mpo nasala emission na emission yango mpe na profite na priere oyo ya beti
prière d'ango na moni yango pendenge mais bon ngai te mutu babenga na place na ina nzambe ngai pete mutu na kamba kabatu prière oyabeti ayebi importance nango ayebi valeur nango atanga na moni prière nango drôle ezali ngande muna komona ngo na misu eloba bango ya bomoto kasi na misu ya molimo te soki na fungoli na misu ya rando ezaka ka meme misu ya bomoto nanda ba misu mososo te ya reserve na zaka ka na misu ona monela ka rando na ona monela ka fufu na ona pusela ka mutuka na ona monaka bato bakobina na TikTok. Alors, na misu wana na moni denge mososu, na moni priyero yo, ezali modele priyeri ya rando. Na yango bandeko toko zela, toko landa, pe toko vivre, makambo yango ndenge ko salamo. Toko luka totala, makambo yango ndenge ko kende. Pamba te banda pasteur ngesu, kombo yako ya lisusu, menge kaka boyebi deja. Nge far, kombo ngezo kima kaka na minuti one misyo na ye. Njoka kombo na ye ekima kate. Yalite ya kanda, moye kima penze zate. Poto zana ye preske chaque semaine internet. Ta mosoko te zalaka preske chaque jour. Pe zali musala na ye, yakamba ke eglise moko te. Me pasteur nge, nge sou, ye akamba ke eglise, ye ayaka koloba tango likambo zali, alors toko zela. Ngai papa robo na soki siawa. Bo tika la malamu, bo yo kalisuzo prier, e chao. Yangabita kosi na yuda, natiki mboka kumwana maboko na yo. Natiki mokoso, oyo tobengi ye kuku dendo, gagame na maboko na yo, ozo yon charge. 20 milioni persona ya bumi, na Museveni, oyo tobengi ye, koko lia njombo eo Museveni to bengi nga Dios nga Diada oto bengi Museveni vesewe leka maboko loko la dipon dipon oe bazo otika kongolente Esaïe 55 verset 1 2 qui comprit les paroles de ses invités. Ils sont chargés na bango. C'est la spiritualité qui domine physique. Tout ce qui présente la République Mboko na yo, garant de la nation, garant des institutions, Kolobati na yo sungaye. La Somme 127 verset 3 sur le bâti présente ce qui était le bâti de Mboko na 20. Bâti la paix au gouvernement, bâti la paix au Razalendo, armée na biso, bâti la paix, Bagilite, 3 fois archevêque. Bon, tout bazo kamabiso na kombo. Na Yesu. Totiki pe bazo kufa mikolo ya lelo kati na champ de bataille ya we mbabo na mboka na yo. Totiki pe ba diaspora ata ba kuma boko makasi ya we beta ba mwa marto mike mike bazo kate ba fuma maboko bo ba biki sa ba ndeko ba tika bango awa na kati ya mwa demokrati. O bazo kubota ya we na bibele bazala bazali cesarienne 3500 dollars ya we zala sage femme na bango pe za chirurgien na bango so bota na kuma na yo. Oyo pe baza malade le bokona mokusi za te pona kosunga bango pa kobiki sa bango le mec ça soit c'est toi Jésus qui guéri na tiki ba sinyo su e poto mama poto na bokona ba na bango si tu abenga ka mibali pona lokoso ya mbongo ya ba songa sima ba ba ete ba na bazo bokona bango ba otinde na sima si ya mibali ba yo kana baza na bomoko na tiki pe ba mibali nyonso ba aventurier oyo ba gaer zero ba gaer bidon ba nyako sala te ba lia ka na bango ya basi ba futa ka bango ya wetika ete basi ba chandi da bango face ndi ba moli basi ba ko ba drakila ba le late donc oyo mo defisi ata inde mo rumbu na moto ba zo defisa kati na ye ya we ba
kana na biso posukisa na biso na komona tata pena mwana na molimo santo. Amen. Amen. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi Yakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Zana, chef de chaque topo, qui a posé un sujet, mais qui a mandat à l'époque, c'est moi, c'est un yamé, un danger. Donc, on va accepter dans le monde, ça qui est. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi Yakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi Yakumba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Zana, chef de chaque topo, qui a posé un sujet, Jipe Kiyama, Tata et Boss, les boss, il y a un yamé, un danger. Donc, on va accepter dans le monde, ça qui est. Ya boss na biso Jipe Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. Jipe Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi Yakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de l'Elengi Yakumba, Congolais TV, vraiment. Ramon Zana, chef de chaque topo, qui a posé un sujet, Jipe Kiyama, Tata et boss, les boss, il y a un yamé, un danger. Donc, on va accepter dans le monde, là, ça qui est. Ya boss na biso Jipe Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. Jipe Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.